Bonsoir la famille, bonjour à tout le monde. Voilà. Naye kopesa mwa message moko ya moke mpo na kolamusa mwa conscience na communauté. Mokolo nini tokosala likambo na communauté ebimisa rumeur te, epesa mpe solution ya bien peuple congolais. Même likambo eza si simple, 1 plus 1 égale 2, il faut bokomisa yango kaka 1 plus 1 égale 3 moins 2 égale égale 1 plus 1. Okomisa yango schéma molai mpona oloba égale 2. Pourquoi, bandeko na nga? Biso nyonso tozolanda évolution ya matanga ya ndeko na biso. Bandeko, mpo na nini bolingi kaka bokomisa yango problématique, hein? Soki oyebi organisation te, oyebi eloko te, kozwa motu te ya kosimba mbongo ya matanga. D'abord, mbongo ya matanga, définition yango ezalaka nini? Mbongo ya matanga ezalaka ya nani? Mbongo wana basalaka yango pourquoi? Ndeko na biso awuti otika biso mpe ya sona, bomoni ke azalaki na famille, amonanaki te. Famille eye komona na motu moko, ndeko na biso wana, ndeko moko kotala ye na elongi boboto makasi, ndeko na biso oyo na kotiela bino ye na likolo. Alors bosololi très bien na famille wana, mwana mobali ya bato très bien. Bolobi ok, bokotize bambongo, bandimi, babi bokotize, basali mpe cotisation bien. Basali yango lokola centralisé ya Jani te, mais basali yango décentralisé. Bokotize, bokotize place nyonso boza. Soki osepeli kokotize, kotize, tia, sangisa bato mibale, misato, mine. Par après bobengi Julien oyo baza fimbu na fimbu, ou bien Ken Piana, ou bien Magali Lomama. Bobengi bango, bango nde baza na nini, na accès na famille, ou bien bobengi directement na, nani, organisation ya Liège bazalaki wana. Bozwi mbongo wana, boverse famille eye esala, famille esali programme. Bango nde baboti mwana na bango, bango nde bakoyebisa bino bakokunde lobi lobi kuna, lobi boye. Totie mai na monoko teke ndeko na biso akomaki kobeba. Biso te moto olobi yango, ezali pompe funèbre. Alors famille batieke bakunda le 1er juin, eza mabe te. Sikoyo idée nini ekomeli bino ke bokanga mbongo wana? Lokola bango bazwi date na bango sa bacontacte bino, fo bokanga mbongo wana. Bino bolingi na date bakokunda ezala na collaboration na bino bato oyo boza famille te. Mpo na nini bolinga kaka place moto akufi botya problème, botya makambo ebele ebele? Ce n'est pas bien. Définition nanu ya mbongo ya matanga ezalaka ya nani? Eza ya moto oyo akufi. Mpo soki akufaki te, bolingi botya mbongo wana te. Mbongo matanga ezala ya bana te, mbongo matanga ezala ya mobali te, ya mwasi te, eza ya mowei. Bakunda ye avec dignité, avec honneur. Azala na assurance ya vie, azala na assurance te, azala na assurance ya décès, azala nango te. Biso toza babantu, tosalaka toujours cotisation. Cotisation, ntango tosalaka yango, tosangisaka yango mpo na même assurance wana ya décès. Mbongo nango ezalaka mpe na plafond. E mosusu bino bolingi neti biso na Londres awa, balinga mwa bafantaisie, bazwa mwa bachevaux, le mosusu bazwa bamema yo soki ndenge nini, basala boye. Mbongo wana ekoki kokoka te. Oyo bino bokotia, bobakisi te, mosusu bosombele robe moko ya kitoko. Donc bosepela mokolo ya suka wana, ndeko na bino akende na kimia. Ntango famille epesi bino date wana, bosala nini? Oli bose précipité e famille elobi le premier, ok. Bino bolobi ndeni? Est ce que boza na besoin mbongo yango quand? Est ce que bokosenga bo, tokozala wana moko to mibale to assiste lokola ndeko na biso naza ye moko mobali, mpo na bato wana tosomba robe ya bien, boye na boye na boye? Bino bokomi no lokola batie date, bokangi mbongo wana, tokopesa te. Bango mo famille, bango mo bakunda ye. Mbongo wana bokopesa yango bana. Bayebisi bino mbongo wana eza ya bana. Mpo ani boli kaka malédiction ekota epa bana? Bino boza bandoki. Bato oyo nyonso balingi mbongo wana eke epa bana, vous êtes des sorciers et des sorcières. Bolingi bana na batika na malédiction, famille kaka eloba mabe. Bokundaka jamais bato na kimia. Bopesa mbongo wana na famille. Soki famille wana elie mbongo, etali bino na nini? Chaque fois ka so moto akufi, bolika kofingaka famille na bango. Famille ya Jani, bofingi bango miyibi, boye na boye na boye. Bolingi so bokomisa na famille ya nani, ya ndeko wana. Bopesanga mbongo na kimia te. Bopesa mbongo na bana. Bana wana bayesi bino bazangi mbongo ya kolia, bayesi bino baza na mbongo te, bayesi bino baza na besoin mbongo na bino ya cotisation. Yango wana na Sara Tola aza na raison. Alobaki mokolo akokufa bokotize te. Na bandaki komona ye neti azalaki na tort, mais Sarah Tola, s'il te plaît, napesi yo raison parce que boza, boza, boza normal te. Bayesi bino ke bana mowei baza na besoin mbongo na bino bien. Mowei, moto aza na besoin bakunda ye, ta mosusu olie bosomba 15 ans, bokosombele même 30 ans, place ya 30 ans bosombeli ye, bosombeli oyo ya ou bien soki plafond nayebi te na Belgique soki ezalaka 15 ans ou bien eza combien d'année, même 20 ans, bosombeli ya bana ebele. Et puis bobomi mbongo mosusu mpo na pierre tombale. Nanu ye moko makambo no esili te, boyebi te ke pierre tombale mpe fo ezala. Bokomi kaka na besoin nini ke non, bokende kopesa yango bana mpo bayebisi bino bana na bazangi biloko ya kolia, baza na mbongo te. Bokoti na bacompte na bango, boyebi so mama bango bande otiela bango nde mbongo épargne. Biso toyaki na poto, tozali na bambongo, toyaki na bambongo. Ntango toyaka na mboka oyo, toyaka maboko polele ti, mais okoma mpe okomi na motuka, okomi na ndako, okomi mpe bien. Botika kopesa bana bato malchance. Bobenga famille wana, bopesa bambongo wana. Bozobombela yango nini? Makambo ya boma mbongo wana eza te, makambo ezela bana eza te. Eza mbongo ya mowei. Bosombela elamba kitoko alingaka kolata, bosombela ye cercueil ya bien, bosombela ye libulu ya malamu. Bobomba mbongo mosusu, association wana ezali, bopesa association, ekobomba mbongo wana. Même ndeko na ye akobomba mbongo wana. Botie date moko, après 6 mois bokei, bake kosala ye pierre tombale na ye mpe ya bien. Soki mbongo eleki ebele, eleki eleki wana, bokokanisela bana. Bana mpe baza na moins de 18 ans, hein? Bokei, so baza na bacompte na bango bloqué, botieli bango ndambu ndambu, bosololi na banque, c'est tout. Banque aboyaka mbongo te, akosalela bango compte moko boye jusqu'à ce que la fille akokóma na âge na 21 ans, parce que même akomi na 18 ans, bopesi, akosalela mbongo yango nini? Akosala yango eloko nini? Akozwa mobali moko bo akongole, akosikosi ye, alieli ye bambongo. Mpo na nini bozalaka boye? Boli toujours bozalaka na problème na famille. Kotala famille ya mwana, mwana mwasi ya bato, famille moko boboto, kimia. Ndeko mobali azalaki kimia. Bosolola na Julien, bosolola na Ken Piana, baza na contact na famille wana. Bokunda ndeko mwasi na kimia. En tout cas, moto akokanga mbongo wana jusqu'à ce que bakunda ye kaka na bacercueil ezanga ntina, parce que bacollaborer na bino na date te. Bokanga mbongo wana, boza na problème na motu. Ekomi aza na bamibali, hey, papa bana na ye aza moto ya mbongo, etali biso te. Azala aza mwasi ya Tshisekedi, cotisation bakopesa na famille. Ezala Tshisekedi atindi 50 000, yango wana kaka bosalaki na makambo ya Jani. Bozelaka kaka mutu moko apesa mbongo, bokanga mbongo, bolia bambongo ya matanga. Mponi bozalaka pressé na bambongo ya matanga? Baponi yo mpe te, yo moko ose autoproclame na cotisation, mais pesa mbongo ya bato. Oh, bacongolais, ça c'est quoi? Bokomi komatela yango balive, kita mata ide boye boye na boye. Boyeba nanu définition ya mbongo ya matanga ezalaka mpo na nini. Soki boyebi yango, makambo oyo nyonso ekobima na Congo te. Ezalaka ya bana te, ezalaka ya veuve te, ezalaka ya veuf te, ezalaka baorphelin te, eza ya motu akufi. Mpo soki akufaki te, bolingi botia cotisation te. Bana nde bandaka na banda ozala wana, banda otindela bango mbongo, banda opesa bango mbongo, banda opesa bango te, parce que mama akufi, yango batie cotisation. Bosala nao bapremier soin ya mama. Alele bokokunda ye, pierre tombale eza te, akokoma kasi baninga nyonso na Belgique. Après la mosusu 6 mois, baketya pierre tombale ya ye kozala ka bongo. Ala bozwa mbongo, botya na bacompte ya bana, ebloka, ekenda. Bana bazwa babala mpe la mosusu bakobala te, e mosusu bakuta na bagarçon babulu yekeka nde bakongole bazalaka balie bango bambongo. Mama bango kuna, cimetière ebukana, ekweya, eza normal te. Est ce que bozokanisa même na pierre tombale? Bana, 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 bozojembela kaka na nsima bana, eza kitoko te. Boya kolakisa biso kasi bafacture oyo, basoki bareçu oyo boketie na bana mbongo. Bopesa mbongo na famille, point barre. Famille ezalaki wana, boyebi bango, boyebi bango bien. Association eza na contact. Bino motu boza na association ya kitoko bongo na Liège, bien organisé, bapapa mikolo bongo, bolingi bomanke bango, bosololi na bango très bien. Sikoyo bolingi bomanke bango, bakunda ye ka lokola mutu moko boye azali oyo tobengaka na danois hjemløs, mutu moko boye sans sa soki sans domicile fixe, mutu moko boye soki babengaka ndenge nini. E congolais, pardon. En tout cas, lelo ti tokóma samedi oyo, nyonso aza na mbongo wana, contacte association, contacte famille, pesa mbongo wana, bakunda ye avec honneur. Salut.